na sima na ngai awa na boyi botika la vivre na système ya quand le chat n'est pas là la souris danse na boyi boza mikolo boyebi déjà oyo na permetaka na oyo na permetaka te botika kokomisela bandako foire te bobimi bozonga kaka aire oyo bino boyebi ke na permeta bozonga mingimingi bonifia jouer rôle na yo ya kibama zwa nanu po aire moko boyo yo na ya mobali bokoma neti bakamarade esepelisanga nalingaa na nga ngo ambiance na bino wana mais yo na absence nanga zonga na mama bango tika bango nanu bana mpo ndako etambola bien koseka na okute koseka na okute po après 18 heures okota te après 18 heures okota te te amoso na tika koza po yaya zala kande okende wana ezaka après 18 heures te non nga na tia 20 heures yo komisa ngo siko 18 heures kasi nakiti papa wana eza po boyokana te après na bandozwaka mpo na azomanke yo ochanga kwete ochanga kweni nauti oloba awa etambolaka ndenga moko natambusaka ngo boye olingi obanda kokotisa 2 heures d'après koloba o amanke yo na miso na bango mono nayebi mwana nga mwasi oyepele kino mwasi oyepele kino mwasi te makambo na bino mibale ezaka mwa komplike mwa mbilinga wana epa na yo mutu akonteste nga awa aza te po nga na oluka mashushu sana ngano ibize mo tika ko atamuka bweko kule kitile yote watika mbongo te lelo mutu mdala te ada yana ngai mashushu azo mériter ba respect donc yo respecter bango pe bako respecter yo kaka ndenge ezala kaka ndenge ambiance ezalaka ndako eloko échanger ka absence na yo on comprendre esika liberté ya yo esuki ya bango pe bandi esika ya bango pe suki ya yo sani ebandi mais mutu na mutu ayeba aza nani ukaboli ba mama nga ngene singa responsabilité na ngapesa ke nalobi nini ya sandula ndo pia ngai ya ngana nzete opia non pesa te namoni okomokema Mama na tiki bilo na moto. Nalinga biso bato ebi ke ya yeri nyango osili. Na boya ka ngana zo ya. Tulanda na mbi. Na boya kango. Na otala kana oso na yuti voyage. Yes, c'est ce qu'on est OK. Mama na ngina singa responsabilité mo repétant que mama. Tika kwa mbrienga ko tika kwa mbrienga. Nini? Tika kwa mbrienga. Nini sila ade? Loba papa. Le mo responsabilité mo étant que pe mwana mobali nga pe na tika ndo pesi maliki ndo pesi mama chouchou na ana. Pesi pe responsabilité mo chota tambonga provision nga na simi tamoko boye nga na pesi bango esa. Awa nga na pesi ata mutu moko te responsabilité. Na pesi nde ba instruction. Mais lokola yo zo na kosa responsabilité ça bien oza mwana mobali. Omoni mbwa wana banda ba kuganga. C'est-à-dire qu'on a allié. Donc, la responsabilité de la mission, occupe-toi de ces choses-là convenablement. Quand tu as 50 dollars, la chambre qui est balimane. Bilo connaît ezali na somba ki. Bilo connaît bébé connaît ezali. Na somba ki avantia. Le bébé moi sokola épété maman. Non, qui une question. Oh, quand on moi. On a aussi une responsabilité. C'est une grande chose, c'est ma bonne. Sengi mbwa te ba pesa nga. Kasi mama pesa mbongo te.
c'est la massou et mon copain banina papa OK ndako baninga papa bango sengo bonne place mo mon papa bengi muninga mengai soko yo zo kamusanga na age onza kana posa papa to na age na yo okoza na suso bala parce que oza mutu munene biso bato minene nde toza wana tozalaka na problème moko boye mobala kozala ye boye atali yo munene kasi oza mokolo nzoka ndo ya munene kaya pamba zala na susi na ondo bala mokolo oyo kozwa mobali oyebisinga mama mobali yeyo alinakutana na bino na tata na mama mokolo yango omona tata no to omona bandeko ya tata na mama ata mpona bongo te moni nanga zanga papa c'est bon na bota kyo na nzete na tuni yo na bota kyo na nzete ngala bota kyo na nzete bete ko bote ngala nzete mama na lobi bongo te tanti da Silva ngala to solo makamba on laisse ko zela ko no zela jusqu'à siko seke da Silva bino mi ba ebo solo ki botonga kinga mama ke so yo lobi bien que c'est que yo da Silva leki nanga oyebisiye tombo solo le silo bike okobimiselo kwa nanga mona ebine na couvrir na mo amkete na mkolo bo yebisiye bien que non ngala sina yebisa kayo ngala sina yebisa ko to solo la bo solo la ni bisanga Nicole ya sens ko zo belati ngana botaka to solo makambo mususu afali saka ngazo na papa na yi ipo ndo bani pe no moko pe ka ti ya Nicole ka tsaka to yeni kanga to tonga ko changer pe na otonga na tonga ka ote me banda yo ovanda na ndako na bota zuma nanga ozala na iko bota ye ozala na lobande vérité ngala lobena batibana na yebisa na ndeti nanyo ngala yebisa te yebisanga Blessing King la colombe azana poto ma yebi makambo ele kanga Blessing oui Blessing King la colombe ayebi makambo Blessing ono solo bati to koma kwa famille to kasuba kamate to koma famille to koma benga na ba famille siko yebisanga na tonga na tout batuna nga yo nga bitile le bon tile lo ko futela pete nga mama yebisanga ndako eza munene na yebiso bimate ngala lobi na yo na loba ndako eza munene akokene wapi ba chambre zebele nde to solo mabe c'est comme si azana posa sur mobali akovanza na kata ndako wana lokwa ba chambre zebele bango bafundi c'est que yo zakala makanisi ya nini ya kozande mobali okota na ndako mokolo yo kokota mobali na kozwa ye kote moko noza na projet na kozwa ye kote moko mpe na kokata mama peso na kati yango lukeli yo problème mama wana eza makambo na bino sekozaki na problème mais lekisanga papa nanga soko azalaka wapi be libota nde eza neke koluke mama grande fille okwanga na papa te mais lekisanga papa nanga c'est tout lekisanga mpe savandaka na libota papa nanga neke luka ya nga tata so azala place nango nafanda makela mona koswana na bino eza nini yango boye esi nakona grande jeune fille yo muta liboso si tata yo kasi twaka na tina so na okiposa obota na bimina mobali na zwi zemi yanga tato mona no mona detalinga te bazemi kuna bozokendaka bamboko okende bapoto oke bafui d'ici okende banini bamboko ya mindele bazokende okosomba sipami mpe ya chinois wana posa mwana bamamiki yo siko ntango abota maluka tatane akende na chini yo mwana oyo tata nazali nga nayebi ete mais yo yebisa ye vérité ke papa na kima obomba poani kasi lokola yo yebise mpo bovandaka bino mbale boloba makambo kasi kende olakisa esika tata naza yo yebi esika tata nango aza mais yebisa ye vérité ke papa wana akima mwana longola motu ke papa nazaka na mokili te siko akimelaka nini yo yebi makambo akimela yo yebi seke yo nde oyebi mpe oyebi esika tata ngo avandaka bongo yo yebi te makambo banda omona na kati ya ndako papa ana soki banda omona bamystike soki bandaki komona nini na kati ya ndako makambo suka oyo ayebisa ko avabima obosani kabosololaka na ye kasi bayo mpe namona o clair te nani te mosu okoza mutu moko oza tindrendre oui okoza we akimaka nini ndenge nini yo ye akimi yo okimaka te yo monaka eloko te ngana na famille te yo peut-être bamibali nde bazokimaka yo oza na combien de mibali mpe bakimi na kati ya ndako oyo après tata abotaka oyebi mobali osu ayaka akima po ani Douglas Tunga akima ani yo ozobetaka masola Douglas Tunga mais oui azalaka na mwasi ne Douglas azalaki na mwasi na ye Belinda
ti azoyaki epa na nga wana azalaka na intention epa na nga te azali na makanisi ya malamu te epa na ngai ayaka na ye na ndenge ka ya bien toza me azalaki na mwasi na ye lelo bavanda mwasi na belinda sikoyebisanga nani ketangelanga mokili mobimba mpo nga mwasi liboso nazwa mokili mobimba natia bango na kati ya ndako na nga olandisi mibali kombe na kati ya ndako baloba te obengaki mwana ngwa manzaka te ta manzaka ngo mingi kulu kitoko te surtout ya yo mpenza nkele jeune fille mopima manzaka sali te katuka mbali Blanche boni fiancé na aza bien asala ouais asala na fida maman. Ah non fida. Félicitations. Merci. Et mon ala kaka. Bon et Sylvie, ça Sylvie ça ouais. Et Sylvie ça na budget. Ah bon? Azune ka musa mikolo, ne ka musa mikolo. Mais oui, tu as tout misala mikolo, c'est que c'est un courage. Il est à féliciter pour na mikolo, okocha lokolo wapi. Panzi okocha wapi loboko okocha wapi po yo za musala. Mais il y a zui musala. Na budget bo yo papier sala ouais. Muninga zui ka mikolo bongo papier sala ouais. Hein? Blanche. Maman. Il y a solo wana penza. Hein? Yona Sylvie. Botala ka camarade na bino boye lokwanda kumoko ezozika. Na vie na yena papi. Papi asala ka eloko te. Yaba eloko te. Hein? Lukuta akomaka ko couvrir ye bongo. Kala mingi te wane bandi lelo te. Banda ngai na yeba banda niya akotisa mwana mobali wana awa ezaka kala mingi ta kozomsala kala mingi ta kozomsala kala mingi te kala mingi te kala mingi te. Et puis ya kokamwa ezala kaka soto toucher po ya papi soso. Soso il faut aller là. Nzambe aloba tantôt d'une manière tantôt d'une autre. Si, maman c'est ça c'est un peu à ma. Pourquoi chaque fois que kaka komba papi soso soso ko lela m sous 3 fois 7 fois ça dépend de si quoi otole la mba moko. Et la xarani. Maman est-ce que papi ça un problème na soso? Ozala na likambu yo na papi yo ya papi oyeba bomba otoni. Donc ce sont les bango baye bien côté copine na yo bango baye bien côté to pa mania et si kabo kamata na kakuna si bango kuto emso baye papier avanga azoka pe soni te soni na yo mama yo tanga soni na so soni ke na salini oloba te ke po leze yo ezaka pona bien na yo ba parents de banzambe na biso asi oh mwana mayele te aloba ka pona bien na biso oh ya mona kangati atuna yo orpheline de père et de mère ngana mtopia conseil te po yo mona kangai oyebi bien question na poso eloko boye mama kopesa mama kobimisa mama kosala boye tika ke question na ngata mombali moko bo azanga ne dina azanga ne musala mama ko couvrir ngape na souffra ngape na souffra po lelo na tenir ne na zo tenir na koma komona ta 100 francs hein na chabino na standing vie oyo ngana zo sepela na souffra pe la bunda hein ti lelo ndenge boye na zo continuer ba commerce na boye na bunda ya ko bunda répondre et puis la dossier quoi ça a encouragé te ça la seconde ni vous vrai zamba luango na ba combien yo pe maman loba loba te on des ans que ça louer ça te ba 1000 francs 2000 francs 3000 francs 5000 francs kayo pesa aza encouragé Monique a vendre bongo a préféré à son bâtard ngo ça passe bien. Na fouillé que kosa kangati. Il est très néné. Ah, il est très néné. Oh maman. À ce moment la troisième des humanités. Ah. Mais il y a kosa kinga lobi, aza 10.
obeki eza de juste oyo mama baonda akufaki yango kasi fali oloba vérité yayo mitutangi batatikaki yoke kozwa mobali ntango yo yebi incompréhension bato batanga te bazala motu soki atangi na ye te to moto atangi bien te oyebi niveau incompréhension azalaka nango nga nalingi na ngai yango te nalingi makambo ya libala wana te mama s'il vous plaît kotomboka te tosolola na ye tosolola na niya nayebi nde nini tosolola alonga kuna na oboba mosusu boye te tosolola na ye mama tosolola biashilakelanga tuko mama biashake na ye tosolola na ye mama eyolekalanga tosolola nayebi nde nini tosolola na ye mama ça va passer mais oui nga ba ogangela na ndo mama oloba mingi ata yo mo parce que basala bon oh donc so mama angalio na ndako c'est-à-dire oasi na posa nga même pas te posa na ote mais sko kanda na bagangi nga na ndako na yo kitango pa na yo depuis ata yo mo te basala bon te bandaka bosa présentation ti lelo est-ce qu'ils ala vraiment parce que mama una mo loba pende sala mo bien te nga pa na on se pena nga te pour la comme na nga mal à l'aise nia donc on a le bon non c'est-à-dire na temps on a préparé que à bientôt non yaka na opiambongo to fandi to finaliser makambo tournir ko même pe que non a besoin d'engagé opianga bomo nina oh là opianga bomo to yi mo sinanga oui moi est-ce que ba ogangela ngapi na ndako te ibe piata yo moko obi ka atanga mo pende to vanda bo obeta fait le seulement to yebi nalingaki na salo surprise donc ozaka ofandi tomber comme ça na lobby que non le jour tel makambe sala donc si maman a tenu encore à demander c'est pas biloko ba sengi na moi c'est mtakenda osomba siko yo mo osomba non te koloba nga non te loba nga siko yo mo osomba nyonso opesa nga bona kina sombi nyonso loba bongo donc yo non le ndena lobby yo même dans solo surprise dans biso que non ni abonga malobi to ke na zando to sali makambo to mala moko si maman demandait ko na ndako pour na ngai le bail qui a bientôt aussi ça m'a amené on va finaliser nalingi yo maman nia eh o comprendre que nga na obona nga ba surprise no depuis kaloba na nga surprise et ça la malango te na boy nga lingi ozwi mbongo opesi nga na ke na sombi bilo na chebo na monaka na lino ba surprise te nga linga ba surprise te ça va non ko simba nga te lo bana muno donc te ke tu lo bana na muno ka nani non na nia na lobi non c'est-à-dire na opia yo mbongo to sisa makambo tu pesa na oza na ona ke osomba ndama bon lobi sans problème oyaka na ndako na pio to banda ya kosoma okay yo moko donc yo mona lobi na tong si oyi na pio mbongo ki yo moko sali combien la trombongo te na ko na trombongo te na tuni po pianga combien donc lobi oya na ndako si oyi na pio mbongo ke osali bacha pio bi quelque part nga pena sepela na mamunote yo so na sengi oka mbongo ezala ka lobi so na sengo ka eloko lobi yo pesa mbamo te mais on peut na mbongo papi tu sais bon la poche quoi c'est des fois ce que demander ki ngambongo na na ngona te lobi na piyo mbongo il même pas grave ça mbongo to benga nga poane hein o juste papier na linga na yebe oza congolais a ou bien braza mais le jour on le baki on ngai na yi congolais a donc c'est-à-dire na yi quinoa congolais quinoa mais na salaka mo ton na braza na bika ki mo moke kuna en ce moment na de Kinshasa donc obi ke mo pe na koma ba mo ba ko bango mo moke po yo so la sengo mbongo olakaka balingana no père mo na mo lo koza mutangambu na nzima o père mo te papi mais ni obi ke na comprendre même pas o comprendre même pas il faut que o baikenga o lingi mais na so comprendre même pas papi père mbona ke na ngazandu ereza na moto ana o 10h il faut faire une assiette na yo maman il faut avoir une assiette à nani kasi mais non tu as tout na vana assiette à nani yango mbasi et toi eza pasi mpona yo osekisa makasi donc okimi liboso oba na nsima kwani donc biso nyonso tokomi binemi na yo
Botaka. Koboya note puisque webi nyos tu o komi boyo ntolukiango. Na yeso ko bien abi ko ipsa ni ko loko te ko tu na ni loko sikilanga moko charge wana. Mais oui. Ngana ebi yana to connaît très bien. Tanti de Silva, c'est là non pardon hein. La zoé batté ce que so ba grandeur en camp tanti de Silva. Et ça grave mais yo to comme ça parce que grave. Et ça grave en si pour na tanti de Silva. Mutuni na una âge na ye lokola nga mo si munene lokola nga boné ba papa na pesa bi. Mande tata nga na yebi ba muti. Et c'est normal té. Et ça normal. C'est normal té. Mais nga na yebisa ki o botaka. Sikilanga moko charge wana na sona ni ko. Sono di ko lempa e malembe aoyebisanga. Alinga na ina signaler yo. Parce que y a des gens qui ont papa point. Tantine, quand tu as changé, on a un excellent air. Est-ce que mon bain a tombé qui dans nos hommes qui nous fait comprendre nos balles en côté. Les balles non qui ni ma balle comme passe tantine. Toi je m'en tout dans mon baby qui a proposé là balle en côté dans ma botte là. Maman na zawani mtebi mobile pour mutu ya baka kolo mone za ka mama. Hein? Maman mtebi papa na nga biye poto ba zali mo bena bolungo ba bale baby tshedeni ba zemi ayebi ke papa oyo papa botaka. Ce que pour n'était maman na ngibaka Alex nesika papa na nga azali nesika ba ndeko papa na nga kufa ya na botaka e mo nese papa na yo akufa mais na yebi ba ndeko tata na yo ye ayebi sanga ta eloko moko te nese maman zo kangela nga pafuni ko beta nga mbata maman mo so avec chose que ma vie na préféré que vende te sika mususu soki comme boye mobala nga zotinga maka papa tokoluka ta papa mo quartier totie na koluka comme papa na tata toluka na papa mosusu asa nini otanzuni komola sanga lokuta eza lokuta te tozoluka bamanière ndeni oyo tokosaki mpo mobali ono azaka toujours ya yo eza lokuta te soki mobali na nsima eko découvrir ke oyo wana ezaki papa na nga te kolonga suka tolobi papa kolutu eza bamanière koluka mpona kogarde mobali yo zoluka soki operde mobali yango po tona biso kovanda kimanga sona ya nikola olingi te siko okeyebisi ya nikola nikola gangi alibi kolakisa papa te ngambo mpe eleki ne nayebi mpe mobali yango tande kovivre na ye mais oui ngani na zabi mama munene lokwanga na libala na ngaba ke defela nga tata moko boto tata kutu moko bo na profond mbala ko samba na wata te ndo mona otiki ba defi tata moko na yoka lisolo na yoka na ngo te soko ko defa soko ko defa kutu mama na kutu na defa kutu papa ba tebita changu shilambo za kana Paris na defa na nga ye ke papa o nga na yebita yeti na yebita bana na yete tanti na bala na nga tsulte pardon na bala za yo moko kasi na zo bondo makasi na zo na makasi za mbala ngo tsanu nga zimna kena nga o mitie ko tusunda surface makasi pa ni ko zo zemi meka okuta boy kotenga otato mo modèle sala kio siko zo zemi lokuta zwa ezaka nini una age kwa nga bana bota mongu ko bomela nga tata na ngai so ba sala mabe moko boye lekisa tanga na ko kena nga kuna te na papa na sala nga boye yo moko nduka tata mama kut na yebi tinga fuma nda mela nga kasi ba fona nga siko tsika ki benyo siko e comité nga na ni ko to kota très bien ya nga na yebi un mois ça bien un mois to buka parce que kuna zo na mobile tinga na banoki pepi no makambo ba kitatana tono zo mobile ne kipeno makambo kitatana parce que tono zo mobile grave na mawela tiki basi kombe na poto ayeka apa ya obala ngai tantine pardon on vient simba na moto non ne sera pas pour casa mona poto to boite to kabisa so poto poso le loke poto oba mama leki na ngati na kinya na benda okubenda ngape na ekulipa mawela ngokuna to ko bibiso so bien mate na okena nga susu te oninga ana bise lukono basi okende ngamona bito sa ko okende yani kono la sa papa okende yo yebisa ta to prolonger ta ngata ngako me para de façon que ngora lobaka mais franchement na zo edja yo ça pousser moi mon kiti mama mikolo za batatu le poto lukanon to lemba ya nikolo bana nete mama ni na ngazani sutunga moi se faut la dire kunanga mo muntu ko ganga fait que na botel mangata kutete ko ganga ngayo ko suka ko ganga mama na telle mère telle fille yo no ba te est-ce que ko so ça la kada ya nikolo lobaka yo ka tino suye mama note on suye c'est la fan na yebite hein soki yo mpe ozotanga mikolo ndenga mama no nazotanga ou bien ozomema no na sentiment lokola déjà se ayaki kose présente bayebi ye esuki wana to ndenge nini parce que jour pour jour ça fait 2 ans yango oyo ya fiançailles yo na papi tant tosololaki na ye alobai nanga mama na omela te naoyo osisa makambo nyonso donc naoyo balania mais tu connais 2e année yango eza nini problème eza nini te problème eza alobaki aoluka mbongo faute de moyens toujours namona mpe eloko mwana nango okenda koluka kuna te
bon lokola eza makambo bolingo nalingaka kokota kotango mpenza makasi te parce que yaka terrain moko glissant mais nakotala boye na miso yo oza na niveau ya papi te oza na niveau na ye te eza ndeke mama nde kosala nde esimba ye te yango okodefendre ye kaka sikoyo bozozela nini nga nabimisa mbongo napesa yo ye mpe abimisa mbongo ndambo ale bosangisi bosala libala na mama lokola ka ekoleka te mama nga alobi bongo oyoki basoso wana nde baolela aleli dia 3 fois ntango bawanga na yesu soso alelaka combien de fois mama siko wana elingi olakisa nini elingi olakisa sosola mama na sola na yobaki opesanga momombe na fin du mois awa mpona ke oluka na maputa bongo 2 ans après ndako moluka mbongo ya kopesa yo nlandu nga kuna kanisaki mpo asilisa ta apesa ko deja siko alingi asilisa tosombi na eloko te abaka opesanga nayebi ke bosombi eloko te mpo aza mpe na eloko te mama aozwa kaka te mwana nga nafandaka mpe na yo kaka pasi te tala camarade nodora abala mobali Blaise Kenda bango na lelo bana na Paris bafanda libala ya kimia babota bana bango kuna Leandra azali Sephora azali Messi azali mabongo parika batu poani ya bango kendaka pam basisi makke pona mobali na zeli na mbongo meta pinga na mobali ne abesa boyenga ndenge moko bango pe bazeli na mbongo siko bisunga makambo kane pam nani atindi yo ke kocha lokolo esika muto azana eloko te na limitaka vie na été mais na mona vie ne promettra même pas ça promet pas sa vie ne promet pas ça promet pas quelque chose de meilleur et ça là n'a pas na fin du mois maman na koluka kasi na osomba te super moko okosomba to akosomba pesanga mbona kosomba te super moko na moko ke basomba malembe te mama libala ngo eza ya mawa to ya ndenge ni mama yango nano mikendeli te okotya na yo mpe frai me nga natindi yo teki ye boya ye yo moko oza mokolo oyebi mabe na malamu nga nazomeka kaka kooriente yo mpe kofongola mémoire mpe kososolisa yo banda tobandaki basoso bazogangaganga kaka yoka ngai mama ezalaka sini malamu te tososolola makambo ya vie ya mutu ale basoso bagangaka kende kosolola na mobali na yo po soki nga na bina sala ngo nakopesa ye nde ultimatum po eza neti ya bloka yo oyebi yango te yo ndenge oza na oyebi te ke ya bloka yo ya kosala nde makambo nde mosusu yo kosala makambo te eya neti aye abloke yo wana ya mayele mabe bajeune garçon kishasa bakóma nango aya abungbakumbaku kose présente libala ya mosusu ata après 5 ans après 6 ans nalingi biloko wana te awa te lokola ayaki kose présente aya kosisa makambo na ye nalingi te opepi ke nga aza esengolo te mais nini obike obinga mbenga mbongo yaka te na obengo te poani panga aza mal à l'aise na ndako na obengo te poani ezaka nini nango na yo kasi na otuna ezaka nini na yo papi tia na oboye oke yo na omolo clair toza aventurier aventurier papi oui
Oh, on n'est pas battu, on n'est pas la biso se présenter. Depuis on va facture, on va vendre na on pas la bino kuna, on va vendre sinon on raisonne ni nango. Dans une facture on vend sans pas la bino se boté que la nguba. C'est pour ça la ngoni papi. N'ébité, on sait que aventure na ngula braza kuna oyibi na ki moyibi na bino, au moins muta ko escroquer za nenga. Tena tuni, muto moni na escroquer zanga. Yakolo na ganga. Nga mo sa yo sakanete papi. Eh, bon, vous avez salité, boyko. Si on vend moi $20, $200, non, au téléphone, la poche, vite, n'a aucun fiwana. Qui est imbécile, tu n'as pas l'engaté. Oh, kinga, n'a émission bongo. Si vous êtes imbécile, ça qui est vous avez nos places, vous papi n'a émission. Ngate, n'a émission. Comme manque, quand ça vous avez pas habitué. N'a émission. Ou bien imbécile. Nia. Donc, au dualité, au fin, même aventurier, ngai aventurier n'a mis sur bateau yo. Au sakana ngai. Mais non, ça a ndenge ngai. Na luka mbongo dans le jongo. Tu ça na yiba. Comme ça un voleur comment? Normal ngai yo finga ngai. Je peux jamais accepter. Moi ça finga ngai impossible. Ngai ngana imbécile. Est-ce que na Brazzaville wakala ngai kuna? Wakanga na Brazzaville. Est-ce que ngai na sali ba petite na Brazzaville nga? Au monde nga ko sécurité ko fifre ngai na Brazzaville na sa ba petite. Et ça l'emballé no asuka ngai. Na bonzo ko so mekolo banangai. C'est pas normal. Mais il est même compliqué. Il même pas mbongo il passe. Mikolo mbongo mona même pas na obunda antake mobali na obunda. Je me bats pour avoir de l'argent na obunda non na obunda pour na jambongo. Mbongo mona na te na yiba na sa nini. Nia. Oh. Papi yo betinga yibu so bana yo. Yo zulo bukolo betanga. Papi yo. O betanga nia. Yo finanga. O beti moi la Suzy. Yo zulo bokolo tombolo betingai. Papi. O lukanga. Nia. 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 Olivia Zara. Hein, maman? Olivia Zara. Alors, il n'a pas s'inquiéter. Mais comment ça? On a moins de temps en les années. Nous avons été par trace pour moi. Oh, Nini Boy. Alia. Hein? Maman, il s'est passé. Oh, yo pensez dessiner Missa Piamuto. Bobundi. Hein? Mais quand c'est là-bas, tu comme ça tout là. Hein? Papier, c'est Nini. Nia. Nani nae. Quand on a $50, oh, il y a déjà une enveloppe. N'est combien au salobo? N'importe quoi. Donc, on est tiki na yo. Vous avez bien se défendre à la tête? Ok. Pourquoi yo kokobunda na papite c'est que ngana kokobunda na ye. Allô? Allô? Oui, bonjour, bonjour. Papi, na lobby, hein? L'enveloppe, tu auras combien? $50, hein? Là, on a besoin de un mandat pour lobby dans 18 heures. Ya kusimbela nga mwana manzoto uzwaki yango wapi kana $50 wa enveloppe tinda na boko déborder na langage ni akotsaka ona kati ya lopango oyo ngande na ndima okotaka awa lokwa fiancé ya nia lelo nde na lobano lelo ngande lisusu na boyi
okotaka lokwafu ya famille epuis nalingi koyoka lisusu te kelo okontinue na linia esuku wana parce que olakisi déjà lolenge nini ya mobali ya mabe oyo eza obangi nga te opeze nga papi yo oyaka awa na kipara te oyaka na nini oyaka na moyen de transport ningi etalaka nga te nabonanga kotala mabaran social po vie ya motu oyebi te et surtout que oza mwa mobali mais wana oyo osali oyebi yango mabenga ngo nini abus de confiance donc abuse na confiance onga napesa yo ya kofanda na mwana na ngai ya kokota awa librement nana makambo ebelako et puis oyebaki yango bien ke soki nga namoni mwana na ngai na batrace ya biloko oyo otye ye eza problème moki mpe kutu wana te siko awa yo olingo explique nani allez tiens-toi debout allez direction telema naza nzambe te Maman. telema na simbo na nzoto te Pardon, maman. eloko nde nazo éviter na simbo na nzoto te mais soki opesinga occasion wana na osimbo bien mpo nani mpo okoma bokilo na ngai te c'est quoi ça yo yebi mpasa kobota mwana oyebi mpasa kobokola mwana namona suma ekosondo wana na kati ya lopango to namonoka nani ya na nzela mokola nde oyeba ngai boni boyeko yo kasi kondima mvela mpo otindaka ya pepele wana nde kondima libala so oza na tembe meka na mona to na kwe kaka ya veni oyo yo mona na osala yo nekisa abima Ganga. Nyangala kata musezi. Oh. Ame masume koso ne. Lelo na lobini akoloba na mabe. Yeah, bazo yoka yo libanda. Ozo ganga. Faut ba place to sala ka. Tokise na maya. Toka na quartier nini? Ngeta linga. Nda kuneza ka wapi? Bona bala na ngana omatata kwa nzete. Omoni nzete omula yo. Ezo sopa yo. Na ko mata na kani. Oh ya. Boni poheko? Ya. Ezo sopa yo. Oh. Ok, kotombo na donc yo ndenge ya abeta ni ona tika na bidimbu. Do ya komisi sa bidimbu. Ni asala kini. Nelongani. Ya problème te. Ya problème azana droit na kututé. Azana droit wana te. Africain. Ya. Oh. Ngaba africain baboko la ngaba na te. Baboko la bana ngamo. Ya bongo te. Ngamo tata ngamo koma. Kolinga te pe un jour na foyer na aboko la bana yemoko. Nanya oboko bana yemo. Ngaba boko la bana na ngamo po mobala kufa. Ava kufa ya bo divorce ça déjà ya. Okoma mama. Nanya yebi so bakamba bongo. Na zale kina yo. Nanya yebi so bakamba depuis bo mwana. Mama so bakanda na yo. Oh na kanisa bongo ndeni. Natika ko divorcer na mbali. Ya dans so no poani ya na ngai. Natika ko divorcer na mbali. Ko ninga no photo benda na ya. Na lobi bongo te. Ya. Bana ngate ya na lobi bongo te bana na benga na zo soigner na benga ko finge bon ta mona mobali yo siko ko bien venir te kende ko so ko tsa Nanya ata babengaka mama yamba yamba to moi makasi mais yamba ko si obi na olala te eza na nani na tongola mibilo poko ni garçon musala ki relation na cimetière je peux na matanga ya ndani ya mama leki ya banani ya ba fifi garçon bimisa mamonge bele alesa to mesa ye wana oh yene mto benga ye wana banda mais kasi yamba eti obenga kama mto bimisa mamonge to mso benga msona minzo mo ya makasi ni atulike ta so vanda butondo tozange pesa mama yamba blanche ko tawo lo bangali botenga ni ngaka oyambi soki to allô bonjour oui ça va non naza na ndaku naza juste na ok juste na point na sombele moko wana lelo tomona lelo mo ekita lelo mo eza makasi mo ekita toi non toi non c'est 13h moi ekita to kutata la pokwa to kutata ba 17h t'es problème t'es ok
Bah 17h. Oh, ça ni long. Bah 17h. Bah 17h, c'est bon. D'accord. Bisous. D'accord, merci beaucoup. Donc est-ce qu'on a été biso tozo? Oh, ça ni non. Ay kende yo mo boko te oza ko bozosala mabe zela non ata bino moko relation tosala ka awa kaka tozela nanu pour le moment na bona koloba na yo yoka na sava blanche wa ba copine nga bilo musu pe tolinga olakisa pe teke tolingi kala facilité bongo tula eza question rotula te puisque toza déjà na moi problème nde yango toza déjà na moi mais fa konti baka mais pembe na ndako tozonga na biso pe tovandi tozebimi ese songa la bimisi bino mama et pas na nga mo ezaka te batu na nga bokendo lia komela tama koti na ngala o eza relation ya basala pe mo ba important donc ya sika kunde ba meka ngo poto yeba so eza so to ba non so donc o ya bimisaka wana akobimisa so mais oui que c'est ça oui ya tala ba relation kande za na moninga pela so eba no lelo lobi na mekio no pesa $50 ça va to ça za na ngotelo bi $100 c'est to ça bo na benga na biso tuta siko oui to ke na mekio ko puta ba 17h o linga to ni te ni ya te wana za ba nje to landa to ke mde mutu na kwena mutu na ndo sambi sucre na na kwena mwanda na obina za lokoso atela na mona ona pesa 50 oziango zo benda ka na tio ngana ke no tio no mbasi ngaza na fierté 17h no ngana no oui poza buso 17h na ke 17h yo la sinyo bonga 17h te ça va bébé ça va ça va est-ce que c'est important sauf vraiment na bar il faut simbaye omoza mobali nanga non simbi esali bébé nanga tuna osala wapi est-ce que c'est important oyeba esika ninga na sala oyeba pe so sala te oyeba pe so vanda te bébé est-ce que c'est important oyeba ka esika ninga na sala omoza mobali nanga te omoni chéri nga ngaso na omolinga nanga mobali nanga nayeba mpona bango eloni asalaka livande nini nayebi esalaka bien tike tovandaka tokutaka na baterrasse na mabalabala boye tu as besoin oyeba esika ninga na vanda oui ok si je t'amène là où esika nga na vanda tu vas supporter supporter te ndeni chéri eza mpo bokilo na nga so olingi mobali nde nyonso okutela il faut supporter non bébé nalinga pas no trop ok merci beaucoup okovanda siko bien alors na bongama nde navandi kosepe te mais pas ça tu es en train de me toucher il y a des gens qui passent ah bébé nini osa bolinga obombana bébé ça veut dire quoi bébé na moi chéri na nga oza obolingo na nga non chéri ah ok ok je comprends oh donc yo bébé nga non chéri te non même pas yo solo ah c'est moi son pour non dinga de qui pas bien ah ouais ezala bien un peu de moi bien bébé c'est dans le moi tu veux que je t'amène chez moi oui namona maman namoni papa namoni bandeko mesanga bien ozala déjà na mobali avanga oui nazala na garçon moto no vivre na ye mais chéri eza yango important eza yango déjà le passé non bébé c'est papi ndenge oyebi ouais c'est nga so nalingi moto mingi nanga olandela vie na ye vraiment de près place nyonso alikana place osalingi oui eza na moto moko ayebisanga ke oui la fille ozotambola na ye wana tomonaki deya na garçon mo boye tema apesinga nkombo ya papi nde nakangaki nkombo wana bata mokili kibabomba te oza toujours ka na bolingo non même pas naza na bolingo nesi kuna vivre na ondeni
nga kovivre mobali mbala te nyonso nanika mobali moko naka na mobali moko oza na besoin namema yo na mokili na nga na mokili ondeni mpa bino nabenga ngo mokili na nga vraiment kasi mokili na mpo eza mpa bino normal ndenge namona mpa bino mpona yo mpe ozwa ta omona mpa ya biso